kombo na Yesu Kristo de Nazareth nzambe malamu nzambe na nguya na ye lisusu na présence na biso kopesa biso ba shalom ba mbote na biso ebele na bana nzambe nyonso tourné de nouveau ba membre à corps de Christ ba centre nyonso surtout na les 4 comme qui dans les 5 continents na pesi ba mbote na bikele nyonso surtout otokele ma nzambe partout tozwami tango na biso oyo nzambe apesi biso a renouveler bonté na bomoi na biso mpona tokabola sango malamu oyo ezali maloba na nzambe me yambo tokokota na teme oyo nzambe apesi biso bosenga ezali tobondela totikama oyo maboko na nzambe molimo santo yakamba biso ebandeli kino suka tobondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth nzambe malamu nzambe na nguya na kombo na Yesu Kristo de Nazareth Yahweh na bibele papa na lola moment oyo nkolo disposé nga un simple instrument pour n'apporter la bonne nouvelle dans les 4 pays qui nous dans les 5 continents tikate nzambe molimo santo azali mieux placé oyo apesaka biso mayele bwanya kososola makomi santo oyo komama na mokanda ya biblia tikate molimo santo asala mosale na bomoi na ngana tiki plateau ekambama nangwa molimo santo émission oyo le neuf d'esprit et kamba nangwa molimo santo bandeko na biso bazali kolanda biso tikate molimo santo ekota bandako na bango pe na mitema na bango na autorité na pouvoir puissance au la biso na kombo Yesu Kristo na bengani ngweno na satan na mesala na kati na plateau na kati na mission et que na biso bikauka kolo tikate yo banda na biso okoba na super succès na biso para mokolelo sambo na singa kondima na kombo Yesu Kristo de Nazareth na lobi amen. Oui bandeko na ngai otuzuni baku tozali kolanda moment oyo partout tozwami na les 4 comme qui les 5 continents Zambe tango no salobilaka biso na nzela parole maloba na nzambe esungaka biso surtout tokoma bana nzambe bilei na biso ya motuya ezali maloba na nzambe elisaka ame na biso kozalaka secte non faut lukaka moyen ndenge tolisaka nzoto tolisaka pe ba ame na biso tango no surtout na maloba na nzambe oyo tobengi makomi mosanto nzambe inspira makomi na ye mpona biso toza bikelemo na ye mpe biso tokoma bana na ye yango wana mutu moko te na moi na nse oyo kolinga na volonté na ye alala nzala alia na ye te non en dehors bana nzambe ne de nouveau obayebi ntina kokila bakila kona likambo mosusu mais na ndenge normal bikelemo nyonso nzambe ezala basala nzambe bana nzambe mutu moko te na volonté alingaka alala nzala alingaka fa alia mpo nzoto esengaka kolisa yango ntango nyonso tu ndenge mo mpe na ame pe efo eliaka ntango nyonso tu eliaka maloba na nzambe yango wana ntango oyo toza na teme nzambe apesi biso teme na biso ezali intitulé l'égoïsme ezali teme moko oyo nzambe alingi tokabola yango na bandeko bozali kolanda biso partout dans les 4 qui les 5 continents l'égoïsme goigo tobinga na l'éducation na binga na baka l'égoïsme donc kozali égoïste maboko makasi maboko makasi l'égoïsme yango nzambe apesi biso na okota musika muzindo mingi te na introduction totanga mbamo passage biblique la passage biblique ezali kotalisa biso na mokanda ba Philippiens na chapitre na 2 na verset 3 awa ezali ntoma Apollo le apôtre Paul yemto atindaka makomi oyo na lisunga molimo santo bandeko o bazalaki na lingoma ba Philippi kuna azalaki kolendisa bango azalaki kosunga bango po likambo tele égoïste kozala maboko makasi kokanga motema mutu azalaki égoïste akangaka motema penza aza nango ebeli me po apesa moninga azangi yango eza pasi akosenga kuta aseka ye atyola ye apesi bakombo me aza nango ebele me po alongola kaka moko apesa moninga mibale apesa moninga me banokoseka ye akopesa ye bakombo l'égoïsme maboko makasi bato bakabaka te bango balingaka bazwa oyo eza pa bato me oyo eza pa na bango bakabaka te ezali na catégorie ya bato baza nobenga na kikongo bamwimi mpenza bakabaka te kikongo mosusu mpenza soki ozongi na bamboka bayaka mwimi kuku donc mwimi moko akola
donc ye penza alia na ye ya batu me ye kosimba moto kolia mote haleluya yango wana totanga makomi balobi na biso na mokanda ba Philippiens chapitre 2 na verset 3 natangi ne faites rien par l'esprit de rivalité ou par désir d'une gloire sans valeur, mais avec humilité. Considérez les uns les autres comme supérieurs à vous-même. Bégoïste, oyo bat bakabakate, bang balukaka lukumu, balukaka place à minene, balinga komi kitisate, balinga komi kisto bengi humilité par moi zalakate. Humilité na prochain ezalakate, ami mon chaka yim dazanango, yim dazanango. So ba kabileta iloko mutelo ko mungo kepesa publicité ngam na lisa kaye metamo sa pesa ka mukolo moko donc bégoïste bazalaka ndengwana mais awa apôtre Paul alense bande ko bakuta maka na kat na lingomba ya ba Philippe kuna bande ko mo bakuta maka zaki ba égoïste bakabakate baninga na bango ba prochain na bango bazoko souffrir mais bango bazalaka ngo beli maboyi ko pesa malamu baseka yangwana tamu nyoso tu molobala nzambe nzamatinda biso pone sunga biso makambo oyo ekutamaka na lingomba bandimi bazalaka kuna bazaka na ba possibilité bazaka na ba moyen mais bazoko chola ba oyo bazangaki bazoko pesa te bazangaki akomona mutu penza ko imfuna nzala nzale buki makole buki maboko mais ye aza na saki masango basaka fufu basaka semul akopesa ta kopo moko te apesa ta moko alisa ta mokolo moko rien donc ba égoïste bakabaka te yangwana tika te nzambe na biso oyo atindi teme oyo l'égoïsme esunga biso même na ntango na biso ntango wana bato bakutamaka ntango lettre ekomai mpe apôtre Paul bato bazalaki kuna bazalaki mpe bamembre na corps de Christ bato babongola mitema kati na mo bazalaki basala nzambe oyo baza na 5 ministère mais bazalaki maboko makasi bango balia ya baninga mais oyo ya bango baopesa te mona mutu te musaza kaka na de kopo ya loso mais yaki kozwa susu kopo moyeza na ngwebele tiki kula ndao donc ba égoïste balinga kolia ya mininga basisa ba mininga yango na de solo moko toyo kaka kala na mboka batu bali bazokende baokende voyage ya musika moko za na saki na ye oto benga saki ya me na kikomo bien ngo lamba bien kutu azana kutu na lamba na ye matete biloka kolia na nzela ye azalaki na bakwanga na 5 mon bazaki makwanga na 5 bazwi misuni batia na kati bazokende mais so bakomika na mala simuninga ndeko munite mai ntoleka mai bimisa kwanga tole mais ya bombi na kati égoïste za kandengwana mona muninga aki motema boboto motema bolingo bimisi kwanga bali ti bakati 4 mai ye bimisa kate alenga ka muninga sisi bakwanga muninga sikoko bagina tuna ye otenga na tinda ke to bimisa menga ndo bispore bike yupo zala ngo so ngape esi tokolia tuli ensemble non ngana lia kana mutu te donc ba égoïste balinga kolia ba mininga ya ba mininga oto benga na ikongo ba kondisa bango balia ka mininga mais bango batushaka te mais ça malamu te yango na biso bana nzambe to ikolaka koyokela mininga mawa to zaka na amour wana des proches ya ko sunga ka pe bandeko bazangeli ya ko sunga pe bandeko bazali komona pasi mais to biso au contraire to sekaka topesi bakombo o azangela o akelela miyoza nango bele eso pesi nzambe alingaka ba égoïste te tango tozonga mokanda na nzambe nasepelaka na Yesu Masiya azalaki égoïste te Yesu Masiya azalaki mutu akokaba mutu mawa tala ndenge alisa batu na désert batu biloko ezali te mwana moko akutami na bambisi mibale na mapa mitano par 5000 batanga kaka homme batangi mibali te batangi kutu basi te homme 5000 homme batangi pe bakoko te batangi pe bana mikete mais bazaki plus de 5000 tala kaka homme so bazana basi na bango bazalo kola ba 10000 bon bazwi bana on so bazana 6 bana 7 bana bango so 8 bana tambo bato bana bote belé bango so pe 10 bana 12 bana niti ba Jacob balaki ba 12 bana ba 13 bana msuta basi batanga bango te mais Yesu atali compassion mutu oyo akabaka zaka na compassion azaka motema bolingo motema boboto motema ya kosunga mais égoïste compassion zalaka te amour kuta kokaba bosana mais atotali Yesu Kristo ndakisa na biso alakisaka no ya kozala égoïste te atali batu balembi baye kolbeme Yesu yupo te mingi tinda bango bazonga bamboko na bango
bakende koluka biloko kolia banda bayaki kaka badisiku na badisiku ta bat balembi sikoyo auna désert magasin zate boulangerie zate tokolisa bango nini Yesu atali ayebaki non kati na bango na mutu moko kuta mwa biloko soka bondeli pote batutu balia Yesu alaki mutu akokaba Yesu alaki mutu a compassion mutu mawa mutu boboto atali peuple asale passe na motembe non quand même faut alia abi sikoyo awa magasin zate bayekuli magasin zate mwa mbongo mutana pe 200 na mbongo na bango me ata magasin to sombani ya 5000 kaka homme bongo basi bongo bana baza kutebele Yesu atali nini bozana wana te de mapakaka na 5 mbisa bipesa donc Yesu a bondeli na Nzambe a multiplier biloko na pona bato balia bato asepela tala mutakabaka ayoki mawa motema pasi motema boboto bolingo Yesu abondelaki asemboli misu na likolo abondeli pa Nzambe pe Nzambe na nguya na ye mapa ikomaki ebele bapesi bayekoli bazalaki bango 12 bapesi bango 12 panier 12 panier qui de mbisi ya pamba oto bengi poisson oto benga na langage so Thomson mi balé me boté belé mapa mitam me boté belé bakabuli batutu balie moko azanga kité batutu balie moko azanga kité tala mutakabaka mais ce Christ à l'exception de ça baye pour plus bazalaki ndengwana yango tomoni que l'église primitive bazalaki batna ko kaba ba imitaki maître na bango ba imitaki seigneur na bango bazalaki batna ko kaba balingaki te muta bato o bazangi bazalaka ndi non bana ko sangisa biloko na bango misolo na bango biloko na ngo batie sika moko bazako kabla selo a besoin oyo azangi babakisi lié oyo azana ngo bela pesi muninga ezato azana muninga zo so mininga comme belé pour aseka monsieur non ozaki no ngebeli azo peso bazangeli o bazana moke po bango no sekoka balia batonda basepela bazana ambiance wana ko zala bala Nzambe mais lelo mango mana biso alléluia bosana yo bosana no kaka basala pamba kaka ba pasteur ba grave égoïste ba ministre ba grave égoïste na 5 ministères ba prophétesse ba prophète ba grand égoïste ba mwimi balinga okabate yeba kabila ye amoni mutakenda kana ba faire na ye faut pied mbongo uyeza na mwebele muta atika ta baboko pamba sima kuma ofinga sumo bola mais yimta piyaki ta ba égoïste bakabakate donc makambo oyo na ba église na biso ba église ya ba réveil na ba ensemble ba c'est belé égoïste oyo bakabakate mais awa ta l'apôtre Paul aleni sek bandeko na kat na lingomba kuna ba ya ba Philippe non kanisa muninga zangi pesa muninga zangi tika lolendo ozana ngobele ko tia lolendo to mikitisa kita ponza muta pambulio na biloko no sutu no misolo no zui pesa pa muninga kanisa ya tango zo sala ngo Nzambe ozo mona zo sunga prochain na yo yepa ko sunga yo bon Nzambe yo mona kate ozo olbike mbongo na ngai malamu na bonzela Nzambe me muninga o ipesa ni kelema Nzambe azo souffrir za pembe na yo mais quoi c'est Nzambe mo non oza égoïste ngana zo pambola yo boyo ko pesa muninga o azangi muninga wa kelele oza égoïste ya mwana to mona ko batebele ba mapamboli na bongo frère na maka pona ko zanga ko kabile ba muninga bazo souffrir ko zanga o kanse o bazangeli o bakelela ya mwana égoïsme ezaka malamu te na biso bana Nzambe égoïsme ezaka malamu te na basala Nzambe bande ko tozali ba membre ya corps de Christ na kata ngomba égoïsme ezalaka te yango to moni ke ba potre ba yekolaka ba imitaka maître na bango Yesu alisaka kaka 5 millions te soko tangi quelque part alisaka susu 4000 mususu mapa kaka na bambisi pona kozala compassion motema munene motema mulai motema wa donc ba égoïste babosa na ke misolo bazo kozwa biloko bazali kozwa Nzambe ndazo pambola bango babosa na ke ezaka pona bango te okosunga famille mais proche o baza proche ko pe kosunga bango ba égoïste ba kipakate même na bandako na bango okomona tata égoïste mbongo na so kwa ye mo ka sala ambiance mais moi ça souffrir bana bazo souffrir okomona bana bazo mona passe mais ye kuna zo kolia azo ke sala ambiance na ba makangu na ba kamade mais nda kuna bana bazo la nzala nda kuna bana moi ça zo souffrir moi ça zo ko débrouiller mais mbongo zo ko kata mobali kuna kipa ba égoïste ba nyukola kana basi na bango ba nyukola kana mibali na bango basi pe baza vice versa basi muso ba égoïste azo mbongo mais akende ko zo makangu atiki mobali na nda ko bana bazo souffrir
mais il y a un bon dans l'ambiance akende kokende ceux qui na ba obengaka ba musique na bango mais kuna nanda ko zutikelo côté yango na ndeko biso oyo tozolanda malende si oyo total abomoyi na biso est-ce que ngai nazalaka égoïste ou bien te nazalaka égoïste ou bien to changer tout un passage mosusu na mukanda ya ba Corinthiens oyo toujours apôtre Paul mutu abanda kotinda ba lettre oyo na mukanda 1 Corinthiens chapitre 10 na verset 24 abazoli kotalisa biso ba égoïste bazaka na bolingo te bolingo pa na mwezalaka te ba égoïste azaka na bolingo prochain na été moninga zo souffrir moninga zo tamba tango suna chemise moko na sapato tengama na pantalon moko même azana ngo sang akopesa été même kutaza azana ngo mine akopesa été malamu muta seka emone pantalon ngo toboki enzuluke toboki bakopi ko seka apese kombo donc bazaka na amour te ya prochain akulinga moninga na eto azali prochain poni aza égoïste yamana mukana nzambe lobina 1 Corinthiens chapitre 10 na verset 24 tangi na kombo so basiya alléluia mabike que personne ne cherche son propre intérêt mais plutôt de celui de l'autre abi mutu mote apôtre Paul azoko lendisa azosunga bandeko bazali ba mwimi égoïste na kata mangomba azana mbongo asalaka ba faire mais ba mininga bazo souffrir moeza muke bozoza muke même kuna pita musu ba fefe bazali ba ofani pe bazali makosunga bango te ba égoïste bazanga ka bolingo apôtre Paul azolwa non nga makambo na yoki na kokondi mangote mwana nzambe nga mungu apôtre Paul na muke azozwa nazosunga nazosalisa bango bino bozo ebele bovandi na mangomba ba souffrir apôtre Paul komaki lettre atindi na ngoma ba Corinthiens kuna bino non bolekisa bolingo bino bolongo na égoïsme botika égoïsme za malamu te eza malamu te nzambe apamboli bino apesi bino mpona bosunga mpe bandeko oyo bazangeli na kati na lingombo bozali lettre ekomaki bato batangi lettre o donc nzoki bato mosusu bazosouffrir bamosusu bazosunga bango te alors nazala kondima na sunga molimo santo bandeko wana basungamaka oyo bazwaka lettre na lingomba ba Corinthe lelo apôtre Paul azali koloba na biso tozali ba membre corps de Christ na assemblée des saints mais tosunganaka te mona mutu azokonyoka mona mutu azomona pasi mais malamu totshola ye malamu toseka ye topese bakongole kosunga ye amour ezate ato bazoba amour eza na kati na assemblée des saints mais tala amour yango amour moko ya likolo bibebo amour moko na motema ezate na motema azofinga ye akufata kokufa te elambango toboka baseka ye elambango sabesala boye tala kutu ndenge azali opesi mutu kombo me yo oza nango opesaki égoïsme eza malamu te égoïsme eza misala satana omona satana bato nyonso bakende kolukaka ye wana bapambolama na mbongo apambola bango na égoïsme apesi na droite azwi na gauche apesi na gauche azwi na droite na bacondition moko très difficile na buto olalaka bazofiakola bafingo bazobeta yo na moi apesi yo akende korenie kabango na basa ndumba kota na babar mela masanga soba mbongo kabila mbongo ozosala ambiance bato ozomona wana mpenza tata moko malamu jeune fille moko malamu garçon moko malamu tozolia azolisa biso so akoti na bar asombi bar nyonso nzoka aza égoïsme sata atindi ndenge wana mpona azwa bomoi na bino azwa baame na bino akende koteka mpa satana me ye moko na butu babetaka ye batutaka ye banyokolaka ye égoïsme satan aza égoïsme eza misala satan soki oza égoïsme ndeko na nga oza mwinyoka baka te yebaka oza na misala satan mpo nzambe atinda biso biloko wana te yesu kristu ye moko ndakisa na ntangi exemple alisa bato mapa aza ndakisa bayekoli baimitaka seigneur jésus mona moke bazokabola bango nyonso tu na moke oyo ekoki bazokokabola bazalaki na motema ya kosunga bayaki na compassion bazalaki lokola les bons samaritains oyo asungaka mutu wana babetaka babandi wana azalaka motema malamu mais azalaki ne moyuda te azalaki na descendant ya Abraham te mais azalaki ne mosika kasi nzambe apesaki motema ya kosunga boboto asungaki ndeko wana babetaki babandi tala bato bazangaki bolingo boegoïsme bamwimi eza kaka mbongo te meme kosalisa bato bazala na motema ya boboto basalisaka bazalaka baegoïsme te égoïsme ezaka te kokabela mutu mbongo biefufu biekwanga non meme kosalisa pamba moni mutu na pasi maboko nokaka esungi ye misu nokaka esungi ye maloba kaka conseil esungi ye mutu wana
akokozwa consolation pour pesi maloba oyo esungi ye yango wana bandeko na ngai awa na bacorintien apôtre bi non mutu na mutu aluka intérêt na ye moko te non yo oza na mbongo koluka intérêt na yo moko te oza na basaki ya fufu koluka intérêt na yo moko te oza na basaki ya semoule koluka intérêt na yo moko te olia otondo vimba non sunga mpe bandeko oyo bazangeli yango sunga mpe bandeko baza na bosenga nango sunga intérêt misolo nozwi kanisa mpe bambe misusu na kati na ensemble esiko ozali kanisa mpe misusu na ensemble esiko ozali yango wana apôtre Paul amonaka mabe ayokaka sango non na lingomba bakorinti baegoïste makoma ebele bazofaire souffrir po bazangeli bakelela eza malamu mingi te lettre ekomaki bandeko na lingomba bamama na batata bajeune fille bajeune garçon baleki ne de nouveau basungamaki lelo mpe lettre eye kati na biso nzela saint esprit baegoïste na kati na bangomba maloba ekweyini biso toza bamwimi oyo tokabaka te baegoïste toza baegoïsme mingi baegoïste nzambe atindi lettre na nzela apôtre Paul nzela molimo sana tolukaka baintere na biso moko te ndeko na ngai soki ozwi ebandi kotsola bamisusu obosani ke yo mpe ntango mosusu ozalaka okelela ozalaka ozangela me nzambe asungi yo ntango mosusu nde nzambe asungi yo mpe osunga mpe bamisusu yango apôtre bino boluka intere na bino moko te botala mpe intere ya bato mosusu wana nzambe akopambola bino yango wana tomoni ke malgré bato yango baza na bango bato ya nzambe te malgré bato yango baza monene nouveau te mais bango basungaka nzambe akanisi na bango ata mapamboli oyo bazopambola bango kosuka awa na se ozomona ke nzambe azoka totala bamboka oyo Europe totala bamboka na ndenge bazalaka na compassion ya bapeuple na bango balingi te peuple esouffrir na mwa moke bazokabola ata ekoki na ndenge esengeli te pourvu ke baliaka bamelaka balalaka nzala te mais tala biso toza na kati na bonzambe baeglise na biso basali mpenza oyo tolobaka baza baministre na 5 ministère bango bato biso baka baegoïste ya liboso numéro 1 ye azopiye mbongo bandimi mais ye moko akosunga te mondimi moko te tomona ndeko moko mpenza aza na posa ya kosambelaka ayaka na lisanga me makoki ye te azalaka mosika mpona koma na eglize aza mpe na mbongo te yango wana bandeko na biso balukaka moye basunga me tala mosala nzambe atonda egoïse obi non mbongo naye kobimaka te na assemblée de saint eza mpona bato bakelela te tala motema mabe yango wana bandeko na ngai tozosungana na likambo etali egoïsme nzambe ntango apambolaka biso apambolaka mpo na biso te na basi na biso na bana na biso na bafame na biso ma apambola mpe meme voisin azosouffrir eko mpe kosunga ye na moke oza nango apambola biso mpo na kaka na biso moko te meme na kati na mosala oza na makoki bato to bazwaka salaire moko te kosunga mpe ndeko na aza kokelela abimili asengi lisungi okosunga ye me okomona maboko makasi nzambe apamboli yo apesi yo me yo boyi kopambola moninga ozali proche na yo boyi kopambola ndeko na yo mais awa po toyebi que personne ne cherche son propre intérêt mutu moko aluka intérêt na ye te banda nango bato tosambelaka basala nzambe me basala nzambe lelo bakomi koluka baintérêt na bango azwa mbongo ya lingomba apiye mbongo ya lingomba atonga bavila asomba bakara chere akende bavoyage asala soki nini mais peuple oyo nzambe apesi ye bana nzambe bampate nzambe apesi ye bamosusu mpe bazosouffrir bamosusu bazozanga moyen de transport bamosusu bazozanga soki eloko nini akosala bamosusu azoya na église sapatu longo setengama mais aza nango ebele ye azopiye oyo bamisusu mais ye aboyi kopesa bato nzambe alobi ke toboyi baegoïsme na kati na assemblée de saint tosungana tosalisana komona bamisusu mpenza mwana nzambe apamboli yo oza mpe mwana nzambe mosala nzambe mais famille bazosouffrir bazokelela ozoseka bango obimi lokola roi fumba bakikongo ya kokundaka yo baegoïsme eza malamu te yango wana bandeko totanga passage ya suka esunga biso mpona kozwa encouragement na likambo oyo egoïsme futo tika yango balobi na biso na Romains chapitre 15 na verset 2 na Romains chapitre 15 verset 2 balobi que chacun de nous cherche à plaire à son prochain pour son bien en vue de les faire grandir dans la foi. Awa apôtre Paul comme dozoleni sa makambo
nasepelaka na apôtre Paul azalaki na motema monene motema na mawa azalaki na bolingo donc il est neuf de l'esprit oyo toteyaka ezalaka kati na ye non azalaki na grâce moko particulier apôtre Paul alingaki baapôtre nyonso tu na ntango wana alingaki basali nyonso na ntango wana bazala lokola ye ye moto azwaka ndekisa nga na imita Christ donc aimita Christ na nyonso na comportement na caractère na langage na lolenge ya kosalela estile ya kosala azalaki na posa bato nyonso bazala bien na moke abanda kozwa mais lelo oyo totala baapôtre na ntango na biso na mangomba totala bapaster na ntango na biso na mangomba totala badocteur na ntango na biso na mangomba totala oyo tobengaka baprophète baprophétesse na ntango na biso na mangomba bawelaka kaka intérêt na bango intérêt na bango mais alors que chacun ne cherche pas son propre intérêt c'est pas que moto asepelisa moninga kosepela kaka mpona yo moko te oyo zwi sepelisa moninga mpona moni ntango ozosepelisa moninga foi ya ndeko mpe ezali kokola foi ezali kokola nzambe moto oyo te mona foi ezali kokola ozali kokolisa moninga foi oyo azalaki na foi moke moto ayaki na abongoli motema sika tobengaka babebe spirituel awuti na monde ya Satan na monde ya ténèbres azalaki maboko na Satan nzambe asali grâce molimo centre convaincre bino non nayoki mateya fo na se repentir azwi libatisi ayi kokota na ensemble de saints sikoyo soki yo mosali bino basali biso basali bozokokipe te mais fo na kokola ndenge nini boyokipe te comme mutu moko oyo ayesi bozomoneka mutu pamba azalaka ndumba azalaka moyibi azalaki momeli baduka bopesi bakombola boboyi kokipe ye ntango mosusu bakotaki na condition moko ya malamu te bozuza te kati na ntango mosusu azalaki na sapato azalaki na elamba te mais ntango oyo na ensemble de saint bokomi kopesi bakombo tokomi koseka ye omona moto ali foi na ekola foi na ye kiti abe ngai nakanisaki na nzela nzambe nakomona bolamu nakosala bakoyamba ngai comme famille mais banéglige nga mona moto foi na ebongi mwa ndamba moke foi na oyo andimelaki molimo centre convaincre asala repentage confession mona moto akomi kokita azwi mosusu nsima bango makomi fa 2 fa 3 fa 4 Satan a récupéré susu abia baeglise wana batika nga nakendaka natikaka makambo natikaka boye me nakebe otala ndenge bamaltraitanga mpona nini manke ya kosunga ndeko oyo azali moninga na yo oyo aza na nzoto lokola yo makila lokola yo oyo aza na biloko nyonso ya nzoto oza nango epaza nango yango wana ndeko na ngai apôtre Paul alingaki encourage bandeko na kati na lingomba baroma kuna koencourage bango basungaka baprochain batika baprochain te basouffrir même oyo oza nango ebele te mais moke wana sunga prochain na yo wana azokokolisa foi bandeko na yo bino nzambe apambola yo azalaki nango mibale apesi nga moko te nzambe apambola donc moto azokola na kondima kozala na courage ya kobondela nzambe mpo te moto wana mpe nzambe apambola ye azalaki nango 4 apesi nga de namoni mpe apesi nga de nzambe apambola ye donc ozokolisa kondima aza mpenza mwana nzambe aza mpe mosala nzambe me mosala nzambe égoïsme lukoso yozwa bamininga bazwa te nzambe apambola message na ye oyo apesi biso mokalelo na l'égoïsme tosala effort égoïsme eza misala ya Satan eza misala ya nzambe te nzambe azalaki oyo biso tozalaki mosika na ye mais soki azalaki égoïsme abi non baange nanga bakoki non les 4 êtres vivants les 4 êtres vivants bazali les 24 vivants bakoki mpona ngai non bango baloko babungi kaka bazakendaka kuta Satana mais nzambe azalaki égoïste te azalaki na amour na biso omoni ke Yesu Kristo ayaki mpona arécupere biso na maboko na Satana Yesu Kristo alakisaki bayeko ndenge bakoki kobatela bampate ndenge bakoki kogate bampate ndenge bakolakisa bolimo na bango na bampate mais lelo biso ekoma konte nzambe asunga biso tolandi lilendisi oyo tolandi mateya oyo esunga biso soki ozalaka moyimi ozalaka égoïsme tika luka moyen senga nzambe apesa motema wana compassion bolingo banda kosunga mpe bandeko na yo oyo oza na bango pembeni balobi na biso ke bongo soki yo olobi ke ngai na kobonzela kaka nzambe bademi na nga bafrande na nga baaction de grâce na nga na bonzela nzambe me moninga azali pembeni azolala nzala azotambola sapato tengema chemise epasi ozosunga te eske nzambe ngo omonaka ye te ozosambela mpenza nzambe asolo non sunga nano ndeko na yo oyo aza pembeni po aza image ya nzambe
ndenge bakele na image nzambe yipe bakele image nzambe sunga ye po nzambe omonaka te okomoneka na nzela ndeko na yo prochain na yo nzambe apambola maloba na ye tosungana oui nzambe aza malamu bandeko nyonso tu obolandi biso na lilendisi ya lisunga molimo santo totika égoïsme tosala effort tokanisa mpe baninga oyo bakelela oyo bazangira nkola pambola biso tobondeli na kombo yesu masiya nzambe merci otindaki message oyo maloba oyo mpona tolongo na égoïsme toyeba kokanisa bandeko na biso bazosouffrir bandeko na biso baza lokola biso baimage na yo nzambe tika te nzambe bandeko nyonso balandi mateya oyo bazala beni oyo baza na milimo na égoïsme batika tika te nzambe pambola bandeko oyo bazongaki nsima na po te bazangaki kokanisela bango na likambo songolo na eloko songolo bazonga na nzela na yo na pambola na kumbisi yo otindaki maloba na nakomisi yango na bikelamu nyonso na bana nzambe nyonso tika te lokumu ezonga so na mboka na yo nakondima na sengo lisambo au nom de Jésus Christ Nazareth alobi amen wana tokutani mbala nsima bye au revoir.